Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous voici à la paroisse de Montréal-Anjou. C'est ici que les fidèles de l'église kimbangiste du Canada se réunissent à Montréal. Nous sommes situés sur la rue Honoré-Beaugrand, numéro 2890. Ok. Nous voici à l'intérieur de notre salle de la paroisse Anjou, de Montréal-Anjou. Aujourd'hui, nous sommes le 20 octobre 2014. On est venu pour filmer notre salle et de préparer une petite vidéo pour mettre en ligne afin de montrer aux fidèles kimbanguistes qui vivent au Canada, là où nous nous initions, tous les fidèles de Papa Simon Kimbangu. Nous profitons de l'occasion pour inviter à tous les fidèles de Papa Simon Kimbangu qui sont à la maison, qui ne savent pas où aller pour s'unir, pour venir louer leur Seigneur, leur Dieu, Papa Simon Kimbangu. Le dimanche, nous réunissons le fidèle de Papa Simon Kimbangu Kiangani dans la paroisse de Montréal-Anjou sur l'avenue Honoré-Beaugrand, tel que nous l'avons dit au préalable, numéro 2890. C'est non loin du métro Honoré-Beaugrand. Kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo lelo eza mokolo lundi toye spécialement on a présenter message na biso ya exhortation auprès ya bana ya Papa Simon Kimbangu. Na yango message d'exhortation na biso ya semaine oyo et vous allez cibler na mikanda misato. Na yango tokobanda programme na biso na kombo ya Nzambe tata Nzambe mwana pe Nzambe molimo mosanto. Tusamba munamkumba seye mwani mwanda velela tata Nzambe mfumiti Yesu Kristo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tulubokele bino batatu malongo luizo afilamala kala kintwa mbeto. Matonde fundila matonde lufutika bino batatu malongo kadizo la kwa nini kala mbeto. Unuki mwana ku ngizida fuleki pasivo mu vova samo ngizole to vova ya vova kwa bana bako pe monomosi ya landa mona dio le vondo ndombele mumambi masuma isala ntamu za onso unsukula umvelele sa ya kalando pasivo isala saluki yako wiza telema malmami kapula unga izakama atu vova matupange to wa moto asalila. Nous vont tomber la calambe par 11, nous avons vu les foudons par notre bena, nous pouvons essayer moi ni manda bela. Amen. Na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Message ya exhortation na biso tozwi yango na mikanda misato. Tokobanda liboso na mukanda ya mibeko, mukanda mibale ya Moïse, Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Wanzole wa Mose kapukia makumole nzila ntete ti nzila ya 10 nsambwati. Mukanda mibale ya Moïse kobima mukapu ya tuku mibale tobana na nzela liboso tosukisa na nzela ya zomi na sambo. Na tina ya mukanda mibeko topesi référence na mukanda ya Matthieu chapitre 5 verset 19. Tukimotanga mikanda mibale
na tina ya masolo na biso ya mokolo lelo mukanda ya liboso to mukanda ya Luka mokapo ya 17 tokosukisa na nzela ya 17 sima na yango tokonotanga mukanda ya Polo na ba ebeleyo mokapo ya 10 tokobana na nzela ya 15 tokosukisa na nzela ya 10 tokoloba na kota ya français. Nous allons lire 3 livres en guise de notre message d'exhortation d'aujourd'hui. Nous allons commencer la lecture en lisant le 2e livre de Moïse dans Exode chapitre 20, versets 1 à 17. En ce qui concerne les 10 commandements, nous allons faire la référence dans le livre de Saint Matthieu, Matthieu chapitre 5, verset 19. Par après, nous allons lire les 2 livres que nous avons choisis en ce qui concerne notre message du jour d'exhortation. Nous allons lire le livre de Paul aux Hébreux chapitre 10, versets 15 à 18. Mais nous commencerons d'abord par lire le livre de Luc chapitre 17, verset 37, et nous allons conclure dans le livre de Paul aux Hébreux chapitre 10, versets 15 à 18. Nous allons rapidement commencer notre lecture au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mutu ya mukanda ilobi les 10 commandements. Na kota ya français na lingala balobi na biso mibeko zomi. Etangeli ezali boye. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te obele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te. Pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo bayinaka ngai kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala no nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema pe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te, kotambola te na mwasi to na mobali ya bato, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ata nini. Tozali kokontinue, tokoki kotanga mukanda ya Luka
mukapu ya zomi na sambo nzela ya zomi tukumisato na sambo. Mutu ya mukanda elobi ndenge bokonzi ya Nzambe ekoya na nzela ya tukumisato na sambo balobi na biso boye. Bayekoli batuni ye mokonzi makambo wana ekoleka wapi? Ye azongisi epai ebembe ezali bandeke oyo eliaka bibembe ekosangana kuna. Tokei na mukanda ya suka, mukanda ya ba ebeleo ou bien hébreu, mukapu ya zomi nzela ya zomi na mitano ti tokosukisa na nzela ya zomi na mwambe. Mutu ya mukanda elobi na biso boye. Kristo amipesaki pona kolongola masumu na nzela ya zomi na mitano balobi na biso boye ou bien etangeli ezali boye. Molimo mosantu nde moto azali kolakisa biso yango, pamba te alobaka boye. Boyokani oyo nakosala na bango sima ya mikolo ekozala boye. Nakotia mibeko na ngai na mitu na bango, nakokoma yango na mitema na bango. Masumu na bango pe mabe na bango nakokanisa yango lisusu te. Bongo soki Nzambe alimbisi masumu ya bato libela, tina ya kopesa mabonza pona masumu ezali lisusu te. Tokotanga mukanda ya ba ebeleo na nkota ya français pour la bonne compréhension ya message na biso ya mukolo ya lelo. Mukanda ya ebeleo awa mutu ya mukanda na nkota ya français balobi na biso boye. Uta na chapitre 8, 9 jusqu'à 10, ezali ko résumé ma oyo tokotanga balobi na biso boye. Jésus est un souverain sacrificateur supérieur à ceux de l'ancienne alliance. Son sacerdoce le constitue médiateur d'une alliance nouvelle et définitive. Son sacrifice est unique et parfait. Na chapitre 10, nzela ya zomi na mitano tokosukisa na nzela ya zomi na mwambe kuna balobi na biso boye. C'est ce que le Saint-Esprit nous atteste aussi, car après avoir dit « Voici l'alliance que je ferai avec eux, après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur cœur et je les écrirai dans leur esprit. » Il ajoute « Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés, ni de leur iniquité. Alors, là où il y a pardon de péché, il n'y a plus d'offrande pour les péchés. Na kombo ya Nzambe tata, moi na pe tata molimo santo. Amen. Tobondela. Na kombo ya Nzambe tata, moi na pe tata molimo santo. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na ngai, Nzambe molimo santo. Na bengi yo na tangu oyo ebandili ya tobanda program oyo na benga kiyo sikoyo yo olinkoloba oyo bongisi biso ngai na mokili mobimba papa yaka o pesa ngai makasi petola ngai komisa ngai bule limisa masumu na ngai tilema na makolo na ngai longola mabe na koma mutu ya malamu na misu na yo papa bongisa ngai na sala musala na yo
oyo koloba manukula lelo biso tokoyoka yango na mokili mobimba tolanda yango tobomba yango tosalela yango na ntango ya suka tozwila yango lobiko manso tokosala awa esalama na nguya na yo na komi misato ya bule nzambe tata nzambe mwana mpe nzambe tata molimo santu papa simo kimba mokiangani amen. Na kombo ya nzambe tata mwana mpe tata molimo santu lelo ya solo toye kopesa message d'exhortation mpona kotelemisa bandimi mpe kotelemisa kondima ya bato oyo bazali na kondima ya kofanda mpe ya kolala mpe ya kolemba. Message ya lelo ezali appel aux fidèles de se soumettre, d'obéir à sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le consolateur. Nan kota ya lingala ilobi boye, mbela na bandimi nyonso, mbela na mutu nyonso oyo asosoli kombo ya Simon Kimbangu. Biso banso to ya epai ya Papa Simon Kimbangu, toto saye, po manso ezali nde epai na ye, manso ezali na maboko na ye. Na yango na mkola lelo tokoki kolobela likambo ya tata nzambe nkolo Kristo Papa Simon Kimbangu te soki tolobeli likambo ya mibeko te. Mibeko ezali nde boyokani na tata nzambe. Mibeko ezali nde nzela be pont o ezokomela biso pa tata nzambe. Mibeko wana ya solo tokotanga yango 13 fois par semaine. Naba oyo bakosambela lundi na pokwa samedi dimanche ndenge toyebi ekozalaka 13 fois. Et lelo na lisolo na biso toyokolobela mpe likambo ya mibeko mpona kolakisa ke mutu nyonso asengeli kosalela mibeko. Oyo akosalelaka mibeko azali kosalela tata nzambe, azali mowumbu ya tata nzambe. Oyo akosalaka mibeko te azali kosalela satana, azali mowumbu ya satana. Mutu wana akosalaka manso oyo ya mabe oyo tata nzambe akolingaka te mpona nini azali kotosa maître na ye satana. Ne biso tobengami bana ya tata Simon Kimbangu esengeli totosa maître na biso ezali tata Simon Kimbangu Kiangani. Yende azali nzambe na biso tozala mowumbu na ye. Mowumbu akotosaka oyo mokonzi na ye azali koloba na ye. Mibeko toyebi ndenge epesemelaki ndenge bana tata nzambe bazulaki yango. Ndenge toyebi ke elaka epesemelaka na papa Abraham ke libota na ye ekota mowumbu na mboka ya bapaya na kozanga kotosa oyo tata nzambe alobaki na ye ya kokabola banyama. Tango akomaki na bandeke lokola monyango eloko ya moke ya solo akabolaki yango te. Na tina wana tata nzambe asepelaki te nde alobi na ye ke descendance na yo ekokota na bowumbu. Yango tomoni batata ba maman na yo ayekobota à l'âge de 100 ans. Isaac ayekobota Jacob na Esaü. Toyo komona ke na ndenge likambo esalamaki usurpation ya pouvoir ya Esaü ya Isaac en complicité na maman na ye. Toyo komona ke mapamboli ekendaki na Isaac. Mais na lignée ya Isaac na 12 enfants nde baboti bana na 70 batu bango nde bana be batu bakotaki na bowumbu na Egypte. Pona kokokisa liloba oyo tata nzambe alobaki na Abraham ke libota na yo ekokota bowumbu. Bakotaki 70 na kobimela bango babimaki 600 000. Batangaki bana ya moins de 20 ans te, batangaki pe basi te, batangaki bana oyo bazalaki na kapasité ya kobunda. Bapusani bakomi na Mont Sinaï, tata nzambe amoni ke bana wana bazali kotambola ndenge ye tata nzambe alingaki te nde apesi bango mibeko. Tango bapusani basengaki banongi 12 pa tata Moïse asalaki yango nde atindaki banongi 12 na yango na kati banongi 12 mibale komona bango Yosua na Caleb.
na tina wana nde bana wana banongi zobe na mibale bakotaki bakendaki kotala mboka wana ya Kana kotala yango soki mboka wana ezali bakomi mpe na bamweni mboka ya solo ezali prospère pays ezali malamu bambuma ya kitoko ezali bile ezali c'est le pays où coule le lait et le miel kasi bato o bakutaki kuna bato wana ya solo babangisaki banongi zobe na mibale bango balobi ke bato wana bazali costaud milai plus fort que nous biso tokobundana bato wana te soki tokoti na mboka oyo bakolia biso lokola bamayoyo lokola bamakongo comme des insectes na kobanga wana na doute oyo bakomaki na yango ya solo bazongaki tolobi ke kokenda kozonga basalaki 40 jours ntango bakomi bakuti Moïse na Aaron na assemblée nyonso bana Israël bapesi rapport na rapport wana batata ba maman balobi ke mboka wana soto kei kuna tokolonga te bakolia biso lokola mayoyo nde Yoshua na Caleb bango batelemaki balobi ke biso tana kondima soki tata Nzambe akoti biso na Kana tokolonga me lokola maloba wana ya zomi batu zomi oyo baponaki batu wana nyonso moko moko na chaque tribu ya bana Israël les 10 wana ba influencer toute l'assemblée ne tata Nzambe asilikaki bango nyonso bakomaki na doute ne tata Nzambe asilikaki alobi ke bino banso okokota lisusu na mboka ya elakate okokufa na esobe awa mais tata Nzambe abakisi ke kaka bana ya moins de 20 ans oyo babotamaki na nzela pe ko babotami na nzela na basali na ngai Yoshua na Caleb bangone bakokota na mboka ya elaka bino nyonso botikali bokokufa na esobe donc mathématiquement il y a sur 600 000 bateaux babimaki na mboka ya bowumbu na Égypte 5998 bakufaki na nzela batata ba maman likambo ya doute likambo ya kozanga kondima lelo oyo lobi ezalaki bana Israël lelo oyo ezali ngai na yo bango bazaki na doute epai ya tata Nzambe malgré ba prodige o Nzambe tata Nzambe asali bango ba traverser maya motane na nguya tata Nzambe ba nager te ba utiliser ni moyen ya traverser te mais ba lekaki ba soldat sa pharaon ba kufaki na mai ba liaki bilei ba lona kite ba bokolaki te mais na kata désert ba liaki bilei wana ba meli mai ba salaki ba puite tata Nzambe administre mo mai ndenge to yebi ndenge Moïse abetaki kana bazali kotambola na désert Moïse ezalaki makasi mais tata Nzambe atie nuage likolo na bango wana kozipa moi kaka kona bana wana bazala ensoleillé te batata ba maman malgré makambo ebele o tata Nzambe alakisaki bango sans compter oyo asalaki na Égypte kasi bana Israël dans l'ensemble bazalaki na doute envers tata Nzambe et lobi ezalaki bana Israël lelo ezali ngai na yo batata maman biso tali bakibangwise na biso kondimela tata Simoni Kimbangu Nzambe molimo sang ba pesi biso papa Simoni Kimbangu kianga Nzambe molimo sang oya botamaki na le 12 octobre 1951 tango tata Simoni Kimbangu azoko sala transfiguration kokufa bien ko changer nzoto yeka ndeko botama na nkamba na nzoto papa Simoni Kimbangu kianga mais mingi tozana doute na ye mama na likambo na kati ya fondation ontolobi be historique ya exode tozala na banzambe mususu te tozala kaka na nzambe moko tata Simoni Kimbangu kianga ni nzambe molimo santo mokokisi ya bilaka biso tolobake toko tosa yo tata Simoni Kimbangu kianga ni osali nzambe na biso toko sala oyo lingi parce que biso tozali basali na yo toye pona kosala na yo po totia yo maboko po itubeza limi mais biso tozali bilombe na yo papa toloba na ye ndenge wana na tango wana papa Simoni Kimbangu akosepela na biso tozala lokola bana Israël te obazaki na doute biso tondima oyo nyonso papa Simoni Kimbangu kianga azali koloba na biso yango tolobi ke mwana nyonso okotambola na mibeko azali mwana tata Nzambe po mibeko ezali tata Nzambe mibeko ezali boyoka tata Nzambe mibeko ezali nzela mobeko ezali lumière mutu oyo azala na otambola na lumière akokwea na libulu te
jamais mutazana lumière après na libulu elingo lobake yo na ngati otamla na mibeko otamla tata nzambe to kweya jamais na masumu mibeko kopesaka mutu valeur ekopesaka mutu poids kilo na tina ete mutu wana ya solo akosaka mutu mibeko botouche yete bofinga yete azali mutu malamu kasi soki ngai na yo totamla mibeko te atala wana kuna asa mutu pamba akosalaka ikobo akoyibaka akomelaka masanga akosalaka nyonso oyo tata nzambe tata simili kimbangu akosepelaka nango te tozala banzambe mosusu te na message d'exhortation na biso na tina mibeko mais totosa tata simoni kimbangu kiangani ye nazali nzambe na biso akopesa biso manso na mikanda mibale oyo totangi ya Luka na mukanda ya ebeleyo oyo Paul akomaki na bana ya na ba hébreu tokolobela fondation ya Luka puisque tobandi kotanga mukanda ya Luka bien batata ba maman toyebi ke Luc azalaki apôtre ya nkolo Yesu Kristo te ye azalaki pe muyuda te azalaki grec azalaki docteur akutana na nkolo Yesu Kristo te kasi ma oyo ye akomaki akenda ko se renseigner na mama ya nkolo Yesu Kristo pe na basali mosusu bapote mosusu ya nkolo Yesu Kristo oyo tobengi ndakisa Paul apôtre Paul na misala na ye Luc na kundima na ye akomaki moko ya basali be apôtre ya Paul. Luka akomaki mikanda mibale mukanda liboso akomaki sango ya malamu ekoma Luka mukanda mibale akomi misala ya bantoma lisolo wana ebandaki ndenge nini Théophile azalaki mokonzi munene kuna na mboka ya Rome kasi ayokaki sango ke kuna na Palestine kuna na Israël toyebi ke mwana moko abotamaki kuna babengi ye nkolo Yesu Kristo Yesu Masia mobikisi ye en tant que un grand homme kuna na mboka ya Rome azalaki docteur ya solo na ba recherche na ye a se renseigner aye koyoka likambo wana sango wana ke nkolo Yesu Kristo abotamaki akolaki à l'âge de 30 ans abandi mosala na ye jusqu'à l'âge de 3 ans jusqu'à l'âge de yende et pendant 3 ans asali mosala kasi bafingi ye bateki ye babomi ye akufi aseki 3 jours après amati likolo mais en passant na komatana likolo bokonzi nyonso ya Israël amata nango ya likolo na tina wana amati na bokonzi nyonso ya likolo mpona nini bato oyo bayelaki ye oyo ye ayelaki bato wana bandimini ye te nde ye alobi ke bokonzi ya likolo ekolongo epai na bino ekokende epai mosusu na libota mosusu oyo bakobotela yango mbuma ya kitoko nde ntango nkolo Yesu alobaki likambo wana toute la richesse spirituelle na Yerusalem ya kala ezalaki susu te akenda na yango na ntina wana ntango ye akenda likolo ne ntango Jean azalaki na exil kuna na île de Patmos nde yango alakisaki epai ya Yohane ke Yohane yo ozali mosali na ngai tala Yerusalem ya sika yango oyo ekokende kuna tala makambo ekozala kuna bokonzi nyonso yango nde alakisaki na ntoma na ye Yohane oyo azalaki na exil na île de Patmos nde yango totangi yango na mokanda ya révélation bien mokanda ya apocalypse ndakisa na apocalypse chapitre 3 verset 11 tokopotanga makambo wana ya solo tango Théophile moninga ya Luc tango ye yokaki makambo wana nde akomelaki mokanda ya liboso epai ya Luc tango ayoki azwi mokanda ya Théophile atangi yango akesala investigation akeko s'informer kuna nde asinforme na epai ya mama Maria mama ya nkolo Yesu Kristo asinforme na bantu mosusu lokola ba Paul azwi ba renseignement nyonso nde akomeli Théophile mukanda oyo tobengi sango malamu ekoma Luka donc eza nde réponse oyo Luc apesaki epai ya Théophile camarade na ye mokonzi munene kuna na Rome Théophile tango atanaki
sango malamu o Luc akomaki o ezali koconcerne nkolo Yesu Kristo asepelaki mpe andimaki ke nkolo Yesu Kristo azali mwana Nzambe. Sima Théophile aye koyoka ke nkolo Yesu Kristo o tobengi mpe babengi mwana Nzambe akufaki asekwaki akendaki likolo amituni ye moko Théophile. Est-ce que le col en Jésus Christ a coupé à ce que le colo donc Moussala naye ekufa ne a commis mukana mibale Théophile a commis mukana mibale et paya Luc de Luc tanga soit qui mukana wana na mutuna wana yende akei ko se renseigner lisusu na bantoma mususu ya nkolo Yesu Kristo pour la qui sait pas ya Théophile que Moussala nkolo Yesu Kristo ekufa te. Ye moko Luc bien que ça mouillé te akomaki moko ya basali ya Paul ma oyo Luc ye moko amonaki ma oyo ye moko ayokaki ya solo akomi yango na mukanda o babengi misala ya bantoma ou bien acte des apôtres. Batata ba maman na fondation to sali moke pona kolakisa munene quand même ya nkolo Yesu Kristo kasi na maoyo ye Luc akomaki na mikanda mibale otolobi ke akomi sango malamu ekoma Luka oye akomaki epe mukanda mibale misala ya bantoma kasi mukanda ototangi na mukola lelo mukanda ya Luka chapitre 17 verset 37 na mukanda ya ebele yo Hébreu chapitre 10 verset 15 à 18 référence à Hébreu de copier ça Jérémie 31 verset 31 à 34 maman na likambo ezali na nyonso mibale to komema nzela moko otango eza mukuse na tina message d'exhortation na biso ya mukola lelo maman na likambo ezali lisanga ya tata Molimo Santo ngai na yo tokende kokota na lisanga ya tata Molimo Santo me pona nini kuna balobi na biso esengo na batu oyo bazali na kati ya lisanga ya tata Molimo Santo pona nini na mokili mobimba batata ba mama lisanga ezali kaka moko oyo ngai na yo tokokende ezali lisanga ya tata Molimo Santo kuna balobi na biso ke tata Molimo Santo tangu ye akozala na batu na ye na kati ya lisanga na ye akopesa bango mibeko soki apesa bango mibeko akolimbisa masumu na bango yango totangi na mukanda ya Ebeleo 10 15 à 18 et tata Molimo Santo azali wapi tata Molimo Santo azali kuna na nkamba na Yerusalemu ya sika ndenge bayokanaki na tata na nkolo Yesu Kristo tata simikimbangu yo nkolo Yesu Kristo ya mati na nzoto na ye nyonso akenda mwana likolo mpona kolakisa na bato biso ntango ya koya kosambisa biso mpo mfwambanza kosi akoti na nzoto mfwambanza ke ngai nazela sa ntango masumu elekaki mingi batentation ya kolakisa nzoto na ye batata bamama ngai mpe nazalaki kuna na se ya mabe na se ya ntango me nasalaki lisumu te ndenge nini yo songolo ngai x yo y osali lisumu mais tata Molimo Santo lokola na Jean 14 16 à 17 balobi ye alobi ke il faut nakende pa tata po tata tidabile mosungi mosusu ngai nakei atikaki vide na se atango te Molimo Santo azalaki wana bien ke bazalaki bango misala bazalaki na bango me ye mpe akiti yango wana ye afandi na biso nzoto ezali kuna na Yerusalemu ya sika me azali na kati ya bapapa papa kisolokele papa ya lumwana papa ya ngena kuntima bango misato papa mfwambanza na mbanza alobike ngeye simo kimbangu kiangani tatu mosi mosi utatu elingo lobake ozali bango misato biso misato na toza na kati na yo yo ozali na kati na biso toza na kati na yo donc yo moko ozali ko représenter biso misato tatu mosi mosi mutatu yango tolobi na tina lisolo na biso tolobi ke tozali ko inviter bandimi nyonso batu mutu nyonso abengami mwana tata Nzambe aya na makolo ya papa Simoni Kimbangu Kiangani aya na lopango ya papa Simoni Kimbangu Kiangani
toyoki ke na mukanda tena nzambe kuna mina bayuda balobi ke nzambe afani na Sion ndako na ye lopango na ye ezali Sion ndako na ye ezali Salem de Jérusalem et biso bitolobi tata Simone Kimbangu lopango na ye ezali na nkamba ndako na ye oyo afandi ezali mbanza na Jérusalem ya sika lelo ngai na yo tata maman bayebisi biso ke na lisanga tata Simone Kimbangu que lisanga tata Simone c'est solo ke lisanga ezali kaka moko ya tata Simone Kimbangu yango nde ye tata Simone Kimbangu aza na nguya ya kolimbisa biso ya kopardonner biso po tozwa oye abongisi biso azali okende kulumbi mais yo kozali sanga mususu te ngai nazali sanga mususu te toya tokende na lisanga tata Simone Kimbangu papa Simone Kimbangu kiangani na tango wana ye papa Simone Kimbangu kiangani soki akei kulumbi tango kozonga ma oya kosala ngai na yo tokobénéficier yango na molimo bana tata Simone Kimbangu bazali kobima na lisanga tata Simone Kimbangu na molimo pe ba mususu bazali kokota kasi lelo c'est lelo to lancer mela to lancer appel ndenge tozaki message lobi na mosala tata Simone Kimbangu papa Fugakanda lobi la bana tata nzambe ba se soumettre papa Simone Kimbangu kiangani li lobi la bana tata nzambe ba ya papa Simone Kimbangu kiangani po manso ezali maboko na ye biso lelo oyo tozali ko claironner to jouer rôle ya Ezekiel oyo tozali ko yoka oyo tomona na monena tata Simone Kimbangu tata mama telema ozonga simate ofanda te yaka kuna na Yerusalem sika epai nzambe tata mwana molimo santo kuna nde bafandi kombo na ye Simone Kimbangu kiangani bango misato bazali na kati na ye yangwana batata ba maman avant tosilisa stoko yema nzembo moko tolakisa bolingo ya tata Simone Kimbangu kiangani soto yemi nzembo wana tozalaka phrase moko de simanango tokosilisa message na biso ya exhortation ya mukola lelo pona kolendisa kotelemisa bandimi ba oyo bazali kofanda batelema babalelungila bango kuna na Yerusalem nzembo ezali boye kunga se tuyimbila mkembo wakuwa wa usetu mwene kiese kikilu kunga se tuyimbila mkembo wakuwa wa usetu mwene kiese kikilu ekenda za kuzitu solele kelevo makasi ngatuvididi kansinge kwa kenda utusolele eisudo kutusisiko. Deuxième couplet. Konsonyo novweza ngankungwa mvuluzi vila ke mona moyoko. Konsonyo novweza ngankungwa mvuluzi vila ke mona moyoko. Ekenda za kuzitu solele kelevo makasi ngatuvidi kansinge kwa kenda utusolele eisudo kutusisiko. Batata ba maman. Deuxième couplet lobi na biso boye yo nangai ozali ko négliger tata molimo centre parce que mon Kimbangu kiangani ozali ko négliger lisanga na ye le seul lisanga oyo eko limbisa lisumu na yo oyo ko pesa yo manso yo zokoluka nde ozali muta kubunga nde ozali muta kukufa yangwana batata ba maman yo nangai
tosambela na nzambe oyo azali pe azalaka. Tata Simoni Kimbangu kia nzambe molimo santo azali nzambe o azali pe azalaka. Soki ngai na yo bayebisi yo ke Simon Kimbangu azali nzambe oyo azali pe azalaka, ndima kotia tembete po 37 000 familles oyo ba mona kipasi na tina likambo ya Tata Simoni Kimbangu 150 000 martyrs elinkolobake likambo ekangami place wana yango na Luka bayebisi biso ke likambo yango ekozala wapi epai wapi kuna na Yerusalemu ya sika epai mabota manso bazali komata pona ke kokumisa nzambe molimo santo pa Simoni Kimbangu kiangani pona kosala misala ya Yerusalemu pona kozwa mibeko yango nde ekomema biso epai ya Tata Simoni Kimbangu kuna na Yerusalemu ya sika. Batata ba maman tozali kosilisa message na biso ya exhortation ya mokolo lelo tolobike sambela na nzambe oyo azali pe azalaka po ye azali au-dessus de la mort. Lui il a l'autorité sur toutes les nations. Akokende kulumbimbi tango akozonga mokili kolala pendant 3 jours mais ye akolala te ye kozala kolamuka mais yo na ngai nani akolamusa yo soki ozali na lisanga mususu oyo mokonzi na bango azali mutu lisanga ya Tata molimo santo oyo tobeti mbela tokota kuna tozala kuna alimisa masumu na biso apesa biso pole apesa biso mapamboli apesa biso makambo nyonso ya kitoko azali nzambe molimo mosantu les dénominateurs de la Sainte Trinité oyo aboti nkolo Yesu Kristo nzambe ya banzambe nguya nyonso eza na maboko na ye yango wana tokosukisa na lisese ngando akobotaka akozalaka na mai me akobotaka na mai te na libanda akobotaka maki ebele batata ba mama kasi na maki wana soki pasuki biloko ebele ezaka na maki wana ye akolobaka na bana nyonso ntango baza bamike wana bakozalaka difficile ya kodistingue ngando alobi na bango ngai nazali ngando ngai fuki akanda te me ye eloko wana eboti maki wana ngando alobi ngai nakufandaka na kati ya mai bino oyo amoni maki oyo ngai naboti bino bokobima na maki wana bana kobima na maki wana oyo bamoni to bazali bana na ngai fuki akanda te me ngando bola na ngai na mai be oyo bazalaki be bazali bana ngando bakomona so bakobimika bamotambola banali ngando na mai me oyo bakotikalaka na libanda wana bakozalaka basusu bangando te bakozalaka babibonga bamitu rouge bakaima babiloka ndenge na ndenge yango nde kotiaka mobulu na mokili yango wana biso Tata Simoni Kimbangu kia nzambe molimo santo aboti biso na mokolo ya lelo tozalika na sanza ya mbotama ya Tata Simoni Kimbangu kia nzambe molimo santo liwa be transfiguration na ye biso tobotamaki na ye na le 12 octobre 1951 tobengami bana Tata Simoni Kimbangu ya solo c'est solo soki tobengami bana na ye tokende na lisanga na ye ya Tata molimo santo oyo babengi église kimbambiste direction ezali na nkamba Nouvelle Jérusalem tolanda ye na nkamba ntango nyonso totonga Yerusalemu lelo balemi biso musée balemi biso aéroport totonga nkendolo makambo ya ndenge na ndenge ya minene parce que mabota akoya na Yerusalemu soki ngai na yo tobaluli biso na nkamba te tolandi Tata molimo santo na nkamba te tobengami bamisieleke te na yango tozala bana bolingo bana mibeko bana misala po Tata Simoni Kimbangu nzambe molimo santo asepela na biso tosukisi boye na kombo ya nzambe Tata mwana pe Tata molimo santo amen. Tokomi na suka na tokosala de bon deli nzambe na biso azali likolo tokoloba nango na nkota ya Tata Simoni Kimbangu tusama tati tumazulu bikankumbia kwa zikiswa bikakimfumukia kiza bikaluzolo kula vanga matoto kwa mazulu diako tukaluka lutu bani kwa wiki tuyamulila mfuka zeto ozumbe tuyamulilipa tukidi mfuka kututwala ni mkuminiko kansi tutani wakakiambi kani kyako kimfumu ngolo nkembo iluzikisu ya mvu
unakumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Amen. To silisi message na biso ya exhortation to bengi papa Simon Kimbangu Kiangani to lelilie nzambe na biso message oyo ya pesi biso oyo to diffuser na bana na ye e utanga moko to yoka yango to landa ye na Yerusalem sika autour lobiko a venir message oyo nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani to silisi boye na kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Amen. To souhaiter bonne semaine na bana nyonso ya papa Simon Kimbangu ye kaka papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci. Au revoir.